Royaume Baobab. Ans, africain, un siècle, africain, 100 ans, africain, un siècle, africain. Tobungaki ntango molai, tonyokwami ntango molai, tobetami ntango molai, bowumbwango ewumbeli ntango molai. Ntango ya bosolo esi ekoki. Bolingo ya tata mokeli ezali bolingo ya moto te, nyonso esalemaka na moto. Losako fumu na ngai seke. Matondo mbolombolo na ngai. Ezali bolingo ya tata mokeli. Bolingo ya tata mokeli ezali bolingo ya moto te. Bolingo ya tata mokeli ezali bolingo ya moto te. Oya mo bolingo ya Yeye nkelo mfumu na nga seke. Matondo molobeli ya banzambe ya bakoko. Tata mokili ezali bolingo ya moto te. Oya monaka nyonso ezali koleka na mokili. Oya monaka nyonso ezali koleka na mokili. Oh bolingo ya tata, oh bolingo ya tata. Bambolombolo ekosenga na bino botika biso mwa ntango moke. Mfumu Seke, solo ezali ngai molobeli ya banzambe ya bakoko. Kasi oyo ngai ningi nasosolisa yo ezali ete yo tika maloba epai ya bato ya mayele. Soki yo lelo yo ozongisi molimo na yo na mokili ya bawei, kasi yango ekosengela na yo otika kibonkonzi epai ya Dingisi, pamba te tata na ye Mfumu Ebolowa, ntango ye asilaki kokufa, esengaki ete Dingisi ye azwa kibonkonzi ya mboka oyo. Kasi Dingisi ye azalaki mokie, yango ete ye ozwaki bokonzi na mboka oyo ya Royaume Baoba. Nzambe ya bankoko, ye moto atindi ngai nasosolisa yo. Ekosengela oyoka mpe osalela yango. Yo fandisa bato ya mayele, yo sosolisa bango. Na biso bolingo, eh. Tata mokili asengi na biso bolingo, eh. Tata mokili asengi Nzambe ya bankoko azala na yo. na biso bomoko, eh, eh. Tata mokili asengi na biso bomoko, eh. Tata mokili asengi na biso toyokanake. Tata mokili asengi na biso toyokanake. Sari boy. Yenge kene. Yenge kene. Gwabela gwalosa gwatimbula losa yidodo yenge kiene. Baton. Ingeta. Soki lumoni ngai muta mayeri ya yambo wuta bamfumu nyonso baleka na village Baoba luyibi ngai nde navwandaki to mpe nazali ti kino lelo. Kasi boyoka ngai, ngai likara ya moto mfunikibuniki na munene kataka yidodo isengeli na bino lufungu na makutu. Eza likambo ya maseki te, eza likambo bino na ngai toyeba nini esengeli na biso kosala. Mfumu Seke aza malade. Yambo ete ye tuyibi maladi oyo izali mokono oyo ibikisaka bakonzi ya mboka na biso te. Isengeli na biso toyiba deja ngonga ibelemi. Nani oyo akuyingila na kitani oyo? Lokola biso bampaka ya mboka, bato ya mayele, nde tusangani tubiangani mpi awa. Ngai nasali boye biyano na bino. Yo oyibi te. Naza kokamwa ti oza koyiba mokonzi oyo kotambwisa biso te na mboka. Kanisi ngai nayibi. Ngai milolu nayibi mokonzi oyo kotambwisa biso na mboka. Ezali ndombasi. Oyo ngai nayibi akotambwisa mboka oyo. Mwana yindi azali mwana ya mokonzi. Oyebi ezaleli oyo banda yango kala. Ndenge oyo oza koyeba ndenge oza koloba wana. Ndombasi wana oza koloba. Est-ce que oyebi mboka oyo ebandeli ndenge ebanda? Ngai naza kokamwa. Yo na motima na yo oyibi okotia nani na bokonzi oyo? Otuni motuna ya limemia to mpe ya bwania. Yiba yango makarabanja. Soki yo kokanisa ke soki mokonzi azali te. Utia ndombasi. Wala luvunu. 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 Mokonzi ya mbuka kuvwandawa. Alikala yupeyi mama. Yupeyi mama. Mama dingisi ya mama. Mokonzi ya mbuka ezali dingisi. Akalabanza. Tika nafungola yo nanu mutu mwa malamu, tuzunga nanu na buyebi na yo ya buzuba uza nango. Nani oyo akambaka mbuka oyo? Fumu ya liboso azalaki tata ya nani? Tata ya Dingisi. Lukula kitani ya makila ivwandi paya ibolo watika biso seke mukunzi ya mbuka ezali Dingisi. Likala wana ngai nayibi kasi moto oyo azalaki na mokonzi na minute oyo ezalaki azali soki azongi na mboka ya bango, ngai nayibi moto kokamba mbukiza mwana na ye ndombasi. Ah, makarabanza. Ah, makarabanza namoni yo mutu na yo bandi malari. Yo nde ndinje koti yo mpo oza koyiba na yo te. Ngai nayibi mbuka na biso, tozali mbuka ya Nzambe ya bakoko, mbuka oyo mama Kimpavita oyo atikila biso mpe lulengi moku mbuka oyo idingisa kokamba yango ti na ti. Namoni yo obandi libuma, tika ngai natika bino. Nabandi liboma kasi kiliboma na ngai komona Kotamba ye soki olandi buzuba na ye, yo bokomi mweta buzuba. Esika bakataka nzete ipolaka na mokolo moko te. Makalabaza ndenge aza wana, esengeli tozongela wapi? Bokonzi ezalaki epa nani? Mais esengeli tozongisa bokonzi epai na ewuti. Toza kokanisa nini? Ah, nga moto nabiangaki bino luya, namoni ke tosololi malamu te. Ezala noko na ye ya cameraman Adelar Seke ayibi buzoba wana. Makambo banja okutelemela ngai te, ngai nazali oyibi ngai. Fungola miso, fungola mi miso, landa ngai. Malembe malembe, mokonzi malembe, voilà voilà. Bokono nyonso soki ye na kati ya mboka eyaka mabe. Mokonzi na ngai, nalobi te lelo oyo Nzambe akamata molimo na yo, kasi lokola ngai nazali mpaka moto ya mayeri ya yambo ya bayambo nyonso, nde nalingi nayiba. Talisa ngai soki yo lelo ozali te, Nzambe akamati molimo na yo. Nwanga mamba malembe malembe kunzi lembwa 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 nwanga mamba yiterebwa ilumuge yufwili wa ufwili weli nani oyisengeli akamba mbuka oyo nani sengeli akamba bisu soki yo ozali te osango wana ebeti ti normal na mboka mindeli ya mibali fumu na ngai Mantwa Temo, ye azali na mboka mosika na France, ye mpe ayoki libuta wana atalisi ngai. Kasi mokonzi na ngai, ngai nayoki yo, kati sosola. Mpo oyibi mboka na biso. Ngai nazongi na ekuke na ngai natala fonde ya ngai president Mbimba mpe libota nyonso ya Fufam Television. Tikala na linema nyonso. Nzambe abatela. Servante, bumba ye madame. Bumba ye madame, batela ye madame. Luwidie, arime yeri, otibula dosa yidodo. Servante Nsimba, ekosengela na ekosenga na yo benga baninga na yo. Nengwa Njinga, Nengwa Midaki, Mfumu azali na posa na bino. Nazopambola bino bino misato lokola bino bobatelaka ngai, tika ete Tata Mokeli abatela bino esika nyonso bokozala. Tata Mokeli abatela bino, Tata Mokeli abatela bino. Tokosala ndenge nini? Ngai naponi nyoko. Ngai naponi nguba. Eh, yo olingaka nguba mingi. Ah. Ngai naponi nyoko mpo toliaka yango. Kasi ti. Tobanda. Nyoko na nguba oponi nini na kati? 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 Kasi ko oh. Bokota bino bobeta nanu. Kobeta ngo tobanda. Bino bobandela tokokota. Tobandela tobandela. Nakofinga mutu te lelo. Esili. Nyoko na nguba oponi nini na kati? Nyoko na nguba oponi nini na kati? Oh, basalaka bongo te. Alekanaka na boye. Yolobaka. Nyoko na nguba oponi nini? Linyoko na nguba. Oponi nini lobaka? Nani aza linyoko nani aza nguba? Toyebi te yo pona kaka. Yo pona kaka mbala moko. Nga nasepelaka na yo te. Bino boza nani? Nayebi te yo lobaka. Eh, leka boye, leka boye. Leka boye na sima. Leka boye na sima. Siko ozali kotala na, ozali kotala. Nyoko na nguba oponi nini na kati? Nyoko na nguba. Yobe loba kaka ta mulai. Ah, papa. Oponi nguba. Bakopona yo ndeni. Bakopona yo ndeni, oza kofinga bango. Oza kofinga bango. Batika kaka. Toke bete bete. Nyoko na nguba oponi nini na kati? Nyoko na nguba oponi nini? Nyoko na nguba oponi nini? Ngai nayebi te soki nazali nani. Kasi yo loba kaka mbala. Biso tolingaka linyongo na nguba ezali elongo. Kasi yo mpona moko. Oh, oh, yo mpona kaka. Okanisi oza kokota marie. Kasi mpona. Yo mpona ko. Eh. Yo mpona kaka, mpona kaka. Eleka boye, eleka boye. Eleka boye. Batali koloba na eleka boye, telema wana. Nyoko na nguba ofani nini na kati? Nyoko na nguba ofani nini? Nabeka bwe. Nyoko na nguba ofani nini? Nyoko na nguba. Soki na poni nini? Pona ko. Fika fika fion. Ah. Ozo biso biso na classe. Biso toza na classe awa. Ezali makambo ya classe te ngai nde mpona kosepelisa motema na yo ozalaka bapake na poni na nga linyoki. Okangi kani sepelisi nga te. Oh, likambo akangi ndenge nini ye azali kofinga ngai biloba loba tobeta. Bana bakonda na nzala te. Linyoko na nguba oponi nini na kati. Mpona mwasi. Linyoko na nguba oponi nini? Ye azali nayebi te. Yo loba. Yezo mona tanga azali. Nga pe nazali mutu. Nani kosimba ngai na kanga na kanga. Olinga lelo oh mimi. Tosakana. Linyoko na nguba oponi na kati. Yozali kobina. Kobina te balobi te okota awa opona tosala. Na bel tala tosala noki ake aya kopona. Nyoko na nguba oponi nini na kati? Nyoko na nguba oponi nini na kati? Nyoko na nguba oponi nini? Yoka noki te. Tozali na posa tokende topanza. Beta beta. Nyoko na nguba oponi nini na kati? Kasi kimwa. Lunga munoko ni solo. Munoko solo. Tala pona mbala moko linoko nango. Ah. Ngai nyoko nyanguba. Apa nyami yoyo. Azali kosala kibukele na ye awa. Ponako. Ponako. Ngai nganyami yoyo. Mwana ngai kifuta, mwana ngai banda akendaki mai. Sebe bakoko, Eh, motema eh. Longa na boye na yo zala okoti. Kake ya boye nanu. Kake ya boye lokola kake oyo ebeti. Esengeli ngai nazonga na ndako. Tala. Ngai nakosaka na lisusu. Tika bilobaloba ngai nakei na ngai. Mwana na mwana mpe akobanga. Telema tokende. Telema tokende. Kanga moke bayibi ngai. Mosusu ekobakama. Bokende. Na ye wana kuna kokende na ye. Boye tokende, boye tokende, ye tozonga susu zamba. Tokende, totelemi kuna olanda bango. Eh, tala oyo, na bambo ata libanga azali kolanda bango. Yaka tokende. Eh, kende. Tomata ye, tomata. Toyebi ndenge biso tuyimbaka na kati ya mboka. O mokonzi lale lamuka lobi na tongo. O mokonzi lale lamuka lobi na tongo. Mokonzi lale lamuka lobi na tongo. O mokonzi lale lamuka lobi na tongo. Ingeta matondo. Mbotama ye ni lelo akana bantu pandola Yenge kieno. Yenge kieno. Matondo. Yenge kieno. Matondo. Hey. Natelemi mpo na kosekisa mpe bayimbuka biba te zala wana kanisi bukubanse yango batata na bino mpe bamama na bino basili kozanga bango kingo eza likambo ya Nzambe ye bakoku te kasi kaka ndenge na libaka ebamama wa ebatata wa ntelemeni ntelemeni fumuseki mudilanga bamama yoko soki babengi bino awa to na likuki ya likolo seke likambo ezali kasi nga milolo nakokoka kosiporte likambo oyo te oyo eza kosala nga na ntima Moto ayibi azali te. Kala. Zala yo ndenge ozali. Ba prince na ngai. Bozimba mitima na bino liboso ya bayimba. Eloko bokonzi abiangeli biso ezali ete yebisa bango bisolo. Ezali nini? Matondo mingi. Mai se esupani. Oh. Nzete ya monene ekwei na kati ya mboka na biso. Eza lokola nzete oyo bakati lelo ipolaka na mokolo moko te. Ezali nini? Bayebisa biso toyeba kaka mbala moko. Matondo mingi. Kubanda lelo soki omoni bisa banzambi na vwandi awa yaka pamba seki yano ezali yano wana ikei ti na Kivu pa ya Jogo Bishe FM na Kivu mokonzi ya tiki biso tala pasi na mboka na mwana ya bebe aleli mfumu na Yesu. Wana ngai nalingaka te kaka ibeto. Soki omonaki lembu ya kake ebetaki na mbuka, eza mokolo mfumu seke atikaki bisu na mokili. Oya kwenda, oya kwenda, ya muzira muzimu. No, ya kwenda, ya kwenda, ya muzira muzimu. Ya kwenda, ya kwenda, ya muzira Kubanda lelo cinta mokonzi eza na mabeli toyebi malamu soki mokonzi ya mboka ya kuti dirita moto akota zamba te. Mama na ofiko mabe oyebi olamba te okanga kanda tala mbanga boli baprince kutu ya futi bango bavwandi kimia. Tuya mokolo oyo bafundi fumu nde tuyibi tukubeta mpena bayibuka nyonso bayiba biso ya banzambe. Kasi bayimbuka banso lelo ezali mokolo ya ntshona lulenge moto ya mayele likala lubaki tuya ya ikuke ya mokonzi ndako moko te ezala molili ndako nyonso isengeli izala pole. Lelo ezali mokolo ya ntshona ndenge moto ameli likala ya libaki wana eza na mai oyo ya malamu, mai oyo ya esengo oyo tokoyebisa bino, tokosepelisa bino bwana. Toza na lusenga mboka etambola malamu, toza na lusenga mbuka tozala lolenge tozalaki. Kasi na koyebisa bino eloko moko, lindoko ibotaka na nzete eza lokola mboka na biso. Mboka na biso mpo itambula isengeli mokonzi azala na kiti wana. Ngai nayibi kansi tuza iberi moto mayele likala pesa masaka wana bayimbuka basepila tondi. Yambo ete toyemba nzembo na biso lelo ezali mokolo ise mokolo ya ise ise kanatalisa biso boyi koloba kaka mbala moko. Nzela nyonso oyo tokangaki tufunguli yango. Loba na yo mbisi, ya na yo mitambo, biloko nyonso na mbuka ifungwani oyo iseku te. Telemeni telemeni fumu milolo bilanga ba mama yoko. Yoko. Kata. Kaka. Yoko. Milolo. Yo mkonja mbuka oyo. Kasi. Ibandi boni to mokolo nini? Likala. Soki na mibenge mokonzi. Mpo na tali na mbuka. Moto ya koyengela na kiti ya mokonzi azali te. Ibongo bana oyo mokonzi atiki ba prince na princesse. Oza na ntina moko tovanda na kidali wana. Bunga yango na mtu na yo. Boyoka ngai. Baye mbuka nyonso. Boyoka ngai. Lelo eza mokolo oyo tokotelemisa mokonzi ya mbuka ya village Baoba. Kasi bozomona ye mokolo ya kanda nde akoyingela. Eza esengo te. Soki ngai nabanzi malamu yo nzinzi ekoti yo mpo na moto ya mayele ayibi mokonzi oyo oyingela na kati ya bokonzi te kasi soki yo oyibi te ngai milolo makala banse nayibi moto kotambwisa mboka. Soki yo boyibi te ngai mpe nayibi oyo ya kokamba mboka oyo. Yango wana tutomboli maboko tubeti milolo lokumu ya Nzambe na biso ya mboka tata mokili oyo aponi ayingila comme mokonzi ya mboka. Fumu na ngai isengeli otelema. Kibe kizengi ya mboka oyo. Kala. Oyo eza liboka ya tata na ngai. Ngai nde nazali mokonzi na mboka oyo. Yo motu na yo ezosala malamu. Oyo eza liboka ya tata na ngai. Yambo tata na yo azwa bokonzi, ezalaki bokonzi ya tata na ngai. Mfumu Ebolwa, esengeli na yo olongwa. Ozali kosimba ngai? Nakosimba yo. Yeba oyo ozali mokonzi. Mutu na mayele fweba, keba, esengeli na yo osala ngele. Lakisa yanga mosapi te. Biso bayindo awa na Afrika tolingana ye, tosalisana, toyokanaka. Solo bato ya mayele esali ngai ntima na ngai mpasi mingi ete komona buzoba oyo busali na miso na ngai lisu ya banzambe. Motindami ya Nzambe ya bankoko. Kasi ngai lisu ya banzambe nake na nkanda. Boyeba ete tokutana lisusu na mokolo ya kando, ete mpo na koyeba kofandisa mokonzi na kati ya nkiti. Oyo lelo lisu ya banzambe to mpe Nzambe ya bankoko ayebi yango te. Tozala bomoko. Oh, bolingo ya tata Yambo ete disu akei mayanga lisili panzani. Bato na mayele, omoni bino, omoni bino, omoni bino, moto na mayele, moto na mayele, omoni bino, ozali kobebisa mboka. Na nkele na bizarre yo ozalaki te tusoli na yo awa na moto ya mayele karabanja epai na ngai nini esengeli tosala mpo ngai na kovwanda na kitanaki bokonzi me soni oyo ngai nayoki soni wana emati ngai mafuta nayoki pasi bule tukei kitani ya bakonzi isengelaki mboka mbimba bayiba nani akoki kovanda na kiti ya mokonzi tokonde mokonzi bien ndenge ozu okabataki biyano wana ntango oyaki mpo kekenaki mobembo mosika Mokonzi akundami esili, esengeli sikoyo toyeba nani akovwanda na kitani wana kibokonzi. Ntango tovwandi boye, totala mbala moko ngai natelemi na bandu kamba ndenge nakambaka zalaki wana na yo yo ke wapi? Kanyeko ya manyoko. Ekiya manyonya maya ngaya koja. Yo kidima. Papa. Mokolo nini yo okamata base ya monene boye okenda kozwa manioku na mai oboma nga basete oboma nga manioku? Eh papa. Eh. Aza koseka na ye. Yeyo nya ya kyo nga mema baja oyo. Eh ibaja mona ka bankiri. Eh. Akara banzi. Milolo alingaka yeba ngai. Busuba wana bandangu kara. Eh? Uko kutika ndenge wana tena na beri ya bai bayi mboka ya simbi kuluba ndenge wana. Kana sepeli nango te. Donc na tali ye nano ndenge aza mokuse wana lokola nie wana ya susu na fene ye me alingi azwa mbata me natali kaka donc donc nayebi biso yo pasi pesaki ngai na lingisi donc abeli kutu mongongo aleli butu me mongongo ekauki ye. Ah! Ah makara banze. Bilolo wana bilolo wana ngai natomboki eh? Eh? Natomboki ndenge omoni ndaki motima ifimbi ngai. Moni bilolo wana soki otika na mboka oyo akutiakaka moburu ndenge wana. Nakomi na tamuke ngai nabyanga mayikiana alongwa na rimari aya awa na mboka. Epe soki ngai nazalaki ah, alingaka mona yango. Tala ngai nde nazawa nasalaki mwa manioko tudia manioko epuis na nguba kotana voyage eleki bien. Oh, eleki kitoko. Ah, uvimbi litame. Eh, ngombi, ngombi. Ngombi, ngombi. Naleti yo na butu. Ah. Uzuri ya kwanga na la shikwanga. Kota. Nzambe ya bakoko, solo yo otalisaki ngai ete nakende epai ya mfumu Seke, nakende kososolisa ye ete soki ye alingi atika kibokonzi na mboka oyo, solo ye tika yango na maboko ya Dingisi, ete mpo ye ezali mwana ya mfumu Ebolowa oyo etika biso. Ye atiki sango te. Elingi koloba nini? Seke etiki yango epai ya mwana na ye Ndombasi. Bakoko, botalisa ngai. Kiadi, Nzambe ya bakoko, namoni eyano. Nabyangaka yo mokonzi mpo ya oza mokonzi na ngai milolo bakala bande. Soki ngai nabyangi yo awa, seke likambo ezali. Oyo eza ekuke na ngai, mpo eza mpe ekuke esika ngai nayambelaka bato na ngai. Ibembi ikundamaka na butu, bokonzi mpe bazwaka yango na butu. Moto ya mayele, boyebisaki biso bokopesa biso bokolo kibokonzi mokolo ya kando, mais kasi bozali kopesa biso kibokonzi na ngoma oyo. Kolanda te, Mfumu Ndombasi. Ngai naza moto ya mayele oyo nazalaka mpene na yo, kasi nazalaki mpene ya tata na yo. Olobi yango. Mfumu Ndombasi. Nabyangaka yo mfumu mpo oza mokonzi oyo ekotambwisa mboka oyo nyonso. Ngai naza mokonzi na vitanime na mpango. Lokola naponama mokonzi, seke naza na lolendo wana. Lelo eza mokolo oyo ngai naza kolatisa yo bokonzi. Mpo na yo nde oza na lolendo ya kotambwisa mboka oyo. Tangu mambwe, tangu mambwe, luta malute. Kala yingangwe, kala yingangwe, luta malute. Kansi mokonzi, tusa bakoko oyo bapesi biso lolenge ya kotelemisa bino, ekusengeli bino fuka fukama mokonzi na ngai wana oza kotambwisa mboka oyo. Kala yingangwe oyo eza shapu, oyo eza shapu, kasi yango ezali eloko oyo eza kolakisa ke ye nde azali mokonzi ya mboka. Nga te ndinzi ekoti kasi bango nde ndinzi ekoti bango. Yo nde lelo ikomi mokonzi oyo ezali wuta seko na seko ndenge tata na yo azalaki. Fumu Ndombasi. Bana basi lova. Ilingi kolakisa yo nde okomi mokonzi. Fumu Ndombasi, yo nde kobunda etumba ya mboka oyo. Lulengi tata na yo atambwisaki bokonzi, kasi kobanga eloko moko te. Moto ya mayele. Naza koyoka yo. Bokonzi oyo opesi ngai boyi na butu, est-ce que ezali mabe? Ah, milolo makalabanja. Fumu Ndombasi. Moto na mayele. Ngai lulenge nazali boye. Naza na lulenge oyo ya koyebisa yo mpe ya kotambola na mboka oyo mpo na mboka etambola malamu. Oyo ezali kisenzo oyo tata na yo abandaki kotambola na yango, oyo tata na yo azalaki na yango. Banga eloko te, mpo wana oza deja mokonzi. Kasi mokonzi ya mboka ye abangaka te. Zali lokola lion, tigre, ye nde aza mokonzi ya mboka. Ata ndongololongo na ye ekoti na mboka, kasi ye akoyeba ndenge ya kotambwisa yango. Baka Karai ngangu, karai tekiniki. Fumu Ndombasi. Oyo ezali mvwatu. Kasi eza bilamba ya mokonzi. Soki olati yango, yango nde ekomi kolakisa ke okomi mokonzi na kati ya mboka. Ngai nakolata te, mpo naza mokonzi te. Kasi tata na yo nde alataki yango, mpo na ye nde azalaki mokonzi. Kende kolata Fumu Ndombasi, ye nde akomi mokonzi ya mboka oyo. Kobosana te, zali lokola kokombre, mpo na yango ebombi sekele. Kasi sekele ya kokombre mpo eza na mbika na kati. Fumu Ndombasi. Tangu mambwe, tangu mambwe, luta malute. Kala yingangwe, kala yingangwe, luta malute. Zala mayele, kubanga te, mokonzi abangaka te. Soki omoni eloko etungisi yo, yebisa ngai, nayebi esika oyo ngai nakomema yo. Kasi mokonzi, lobi eza mokolo oyo tokobimisa ye na miso ya bayimboka banso, mpo na bayiba ke mokonzi ya mboka esi ya ye. Ndako moko te ekoki kozala molili, isengeli foi minda ipela. Matondo moto na mayele. Oyo nyonso bokoloba biso tokosala yango. Tosepeli makasi. Bokende na kimia ya bakoko. Bakoko babate. Tika tobimisa bino. Yo oza deja mokonzi. Yenge kieno. Matondo. Yenge kieno. Matondo. Yenge kieno. Matondo. Avant kubanda makambo na biso betu kulufeti sabu. Yenge kieno lisusu. Matondo. Telemeni fumu seke mudilange ba mama yoko. Yoko. Wana lelo ezali mokolo ya nkonzo. Iza mokolo oyo atako misusu baye te kasi baoyo tozali awa tukumema sangu. Bato na mayele, bobengeli biso nini? Mpo bolobaki na biso kandu, lelo nkonzo oyo toyeli kosala nini e? Yoka, soki tobengi bino eza na ntina, ntina na yango yango ekomonana na miso na bino. Izala emikangindu bilenge yipa yibi makambo oyo yinda ayebisi ngai Kanti mokonzi baswanaka na mokonzi te, balakisaka mokonzi maboko te, mpo naza moko mokonzi. Moto oyo abyangami mokonzi na kati ya mbuka, bato banso, izala biso bampaka, izala bambolumbolu, izala baselevante Moto moko te akoki kotelema liboso ya moko ya mokonzi. Boza na esengo komona mokonzi na biso. Ingeta! Ingeta tata! Kasi toza komona mokonzi. Kala nini oyo ba ya bayimbuka mpo na bamona moto oyo. Akotambwisa biso na mbuka. Yenge Ken. Matondo. Yenge Kienwe. Matondo. Matondo. Nayibi ke bayimbuka oyo ngai nayibaki likala ya moto tusangana bisu banso mokolo ya kando ibuna ku ibuna kasi kamusi ngai lelo mokolo ya konso nde moto ya mayele makalabanja abiangi ngai ngai nabanda koleka na ngai nakenda kotala jogo miche fm na kivu azobeta na ekipe les étoiles de kivu kasi yango mo namoni ke prince azali te baprince nyonso bazali te disa banzambi mpe azali te nayibi te akana bantu ezali nini mpo ngai maboko na ngai ezali pembe. Ah, oh. Bazali na boyokani te. Maboko na ngai likala ya moto ezali peto, mai nyonso koleka awa ngai nayebi likambo te. Ah, kingadika lubuda yidodo yidodo ibona makarabanja nasuki wana. Naseki mpo naza na kanda te, mpo naza na esengo. Kasi tika kanda ezala na bakanda na bango. Longwa liboso na ngai. Eza na ntina te ya koyiba soki nani, eza mpi na ntina te ya kotala soki nani. Kasi nga milolu makala bandi nayibi mutu oyo akokamba biso na mbuka oyo amoniki aza na esengo ya komona ye. Ekusengela tutelema mpo na bayambaka mokonzi na lokumu. Moto mayele likala tuyamba mokonzi na lokumu, tinda nzembo mpo na tuyamba mokonzi. Tutelemi. Bakarabanja na kofinga babi makambo ya nzimbu etali ngai te, yimba yo moko. Tutelemi ata oboyi nga moko na kosala yango. Oh, mokonzi lamuke bana bazozela yo. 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 Oh, mokonzi fumbuke bana bazozela yo. Oh, mokonzi lamuke bana bazozela yo. Oh, mokonzi bamuke bana bazozela yo. Oh, mokonzi lamuke bana bazozela yo. Oh, mokonzi lamuke. Anniversaire, joyeux anniversaire, Maman Bibat. Joyeux anniversaire. Wakati biso kokona tosepela. Suka na wayomba ba. Happy birthday to you, Mama Loba. Happy birthday to you. Bukula elamu, botama elamu, botama elamu, botama elamu. Ala mama Diba wana esengo nini? Esengo nini lelo bakufi mbula moko nini bakufi yo obotami lisusu olobi nini Madiba? Nasese bien matunda mpo balongo mpo mati babati biso bakomisusu na mokolo ya baloba bongo mokolo ya lelo mokolo ya lelo ebele tobotama ya bango basi na kokufa mpo mati naleki bango lelo te ona ziske bien matunda mpo balongo.